mais ça na leader moko wa banda otanga ba plus na elongi okwa sango mais ça sango te ba sin moko banda osala nga na nzoto ya ndoko betanga ko ba betanga koko zo confirmer makambo oyo lobaka ke bino nde bo viola ka boya kan vers ba leader na bino pona ko violer bango ou encore ba leader ba viola ka bino. Contradiction ezali ou comment? Non, ezate. Tangu navanda ka boya koma okumisaka nzambe na koma oyembela ye. Motema nanga tondaka na esengo. Tango na pusana kaliboso na yo. Molimo nanga ezalaka nango na kimia. Tourner wana nzoto nange ekebeta omona koko nzoto beta nga partout ngasko lo komeko lukana tuna bato ya yo pe nzoto beta ko boye ebeta ko partout tina mkongo nzoto mobimbe beta ko unge beta nga te ngame yo makile tambola te yo zana makile te ngaba esenge za makile tambola na comprendre na tuna ba question be na comprendre que et ça la rende biso bato utaki na orchestre wana. Mentalité misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière boye bake yena idéologie ya sika donc soki papa to mama avali kopela awa na kati bakini komitungisa te ya kotinaka mbongo na kini kaka soki obengi na numéro oyo oza mobimba ndeko yo na kini akozwa soin de santé gratuitement na clinique misunga bajeli bino wifi ya opele surtout ke bazali na internet au début donc soki ndeko na yo avali kobela olingi oyeba état de santé na ye okoki kobenga ye sali kukuma ozwa ata interférence na nzela. Mama boni santé nakomi bien soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa baswin na mitolite misunga yebake kuna na ntongo oza mobimba na petit déjeuner mpe na pokwa yebake badive ezali mpe na pointe po okolia okondima teke ozali na hôpital bazali na basale ya opération sans oublier test oculaire donc oza mobimba ke na mitole misunga ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement na clinique misunga bazali mpe na dentiste minu ekozonga tumu pia misunga batretaka mpe cataracte yebake okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York misunga ta santé c'est gagné alors la clinique misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière est kembe ezali ezate Sigara bonga tuna bonga boy bazala donc ya moni ngamuna ngazala listing mutu nyazo ngazala benga ya pito na beta bo bongo na mona ngale kwa sexuel za bena ba fie ba sexy ngamo beton sexy ndengo sala ke hermo boy luzizi la na mangengenge luzizi la na ngasura liga sandre mo ka megelo wala et c'est un bloc mais leader on a yebi otalanga bike peso atekinga pour na bomba secret ça fait 20 ans nzoto nange betaka ngazali déjà mutako kufa banaki bana ya poto bana mikili yokelanga eloko oyo soki olingi ovanda na ba condition ya kitoko pelengi tala esika ya kovanda yango oyo Flat Hotel Joli Kabelo CPI awa soki oye ezali kambote kendo kosomba bakiti to nini te nyonso ezali c'est-à-dire que awa okoyaka kana bilamba ya pamba okokuta tout ezali cuisine, salle de bain, chambre jolie kitoko. Bambetu ya nyekese, salon ya VIP, toilette. Awa kutu kolobate po atami kate kwei. Okoliango jolie kitoko, microbe ezali distrait. Courant 24 heures sur 24. Minda pelelele. Soki courant ekei. Mubangi na groupe électrogène ezali wana. Oko sentir kutu teke. Courant ekendaki. Awa makambo ya okendoko luka mai na bakantine. Ezate. Mai pepele nyama. Ezali kobima neti kaka awa nde izini ya régie des eaux ezali posoki mai kaka kei bazali na réservation ya mubange nango awa mbala moko ekomi kobima joli kitoko boko sentir kutu teke mai awa ekangami awa bazali meme na bar na bango oyo bato ya libanda bakotaka te Flat Hotel Joli Kabelo CPI ezwami na avenue Bula numéro 115 quartier Adoula na commune Bandalungwa référence Église Mangembo. Na Flat Hotel, Joli Kabelo CPI. Nyonso. Pepele neti kaka na film.
alliance déjà na Satan. Ba sala ka ba miracle no mona bato bazo koya ba bazo misatu banjombo bangolo bani basala alliance na Satan. Na lo ba vent. OK. Pour mona Sandra boy, mbala moko mona pité. OK. Mbala mozo mona pité, ozo so ba ida ba flat. Mutakala nyoso ba ida botel. Donc Sandra ko mona boy te ozo ida église. Nela bimiso boye ba danser tout ba yebi o ba bina na orchestre wana. Ba ya luka longa nzambe parce que ngalo na bimiso na bikisa bango. OK. Personne va pour lui, on est quel bien. Ailleurs, bato elaki yango donc makambo ekende bien. Ah bon? Gideline mon conduit. Ouais. Ah, ouais. This is London. This is London City. Aïe! Bonne année 2022! Événement! Fête ya bonne année oyo! Ekoleka kitoko awa chez Djonga 2. Ba organiser mo bange na événement. Na cadre ya ko fêter nouvel an. To bonne année samedi le 1er janvier 2022. Ekoyinda mabe awa na mo bange na événement fara. Tunanga nini? Bokozwa fara ya solo wenge pusana to vanda. Na quartier latin fara awa nani aleki, nani abetaka makasi, nani abinisaka bato. Talatina bazali ko bengisa bino mokolo ya samedi 1er janvier 2022 awa chez Djonga 2 nganda ntaba. Oza kolia, oza kobina, oza kosepela na musique ya kitoko pe événement oyo oko vivre ezala nanu te. Na 20 € ya pamba okoti pe o vivre événement au sepeli bonne année na yo joli kitoko a mointe à partir ya 20h ti nde concert wana kosila chez Djonga 2 suka na événement samedi le 1er janvier 2022 kozanga te kolinga te babetelo lisolo awa na nganda ntaba chez Djonga 2 oyo ezwami na 12 rue puis Dixme 94 310 Orly awa na kati ya Paris boya ko vivre événement fara wenge pusana to vanda contre quartier latin. Nanya ko gagner, nanya ko bini sabatu. Bonne année! Voilà, merci beaucoup. Bana poto, bande ko bolanda biso partout à travers le monde. Les loto eto so la moi muke ndenge ezalaka parce que internet na biso ba congolais to comprendre ngo souté. Bana basi ko swana na ko swana to comprendre internet oyo te. Bana basi nde bazo bebisa pena internet. Tozomona tolandaki video moko awa ser na biso moko ake ko salisa conteneur. Garçon oyo il fallait tiele ba conteneur na mai. Bomona ki bino mo ba video makambu oyo basalaki ser wana mwasi ya bato ya libala. Po ba tielo conteneur. Zombongo futa yoki ko luka muta tielo conteneur ba video wana vraiment zalaki ba video moko ya mawape ya passe. Oh père Ndeniko, Sandalina bonjour. Bonjour Ken Piana, mon succès ma béa wana so biso ba franchi dans na so succès au matras au mat. Ken mazo bele kwa obadani abakumba ba présent mokila na biso bozoli yangu banambuta likaso na éviter o ezaka ba mpiaka Congo ndezole sabino nguba ou biezani mpiaka te biso ba franchi to kolala jamais nzala pe to tika kolala jamais nzala et akeke to bimi église ba 13h 14h comprendre nzala ekoti to leta nguba ya kuteta voilà to teta tanguba calmer na biso bo to kenda ndako to kendo lia eza nzala te biso ba franchi jamais to lala nzala Miss Girl. Mbutalikazu président Eric Sope wazolandela ba bien ya général Baramoto abisinga ba gagner procès abisinga kutu vraiment soki to bimi église to kende kuna to solola baye bandenge ya ko s'organiser pona
amema biso pa général Nzimbi soka kokabela biso mwa général Baramoto soka kokabela biso ata mwa baterrain na Gombe kuna Tedi yozo mi makanisi na kana liwe. Omi ata 3 mètres ga ya Gombe wana. Omi na uzala vantar mo. Ese ba kabelo espace 5 mètres carrés mo beti 3 niveaux. Danger. Wana oche garage na sedo mesira carga kota ka fio. Oche singa benozo matabera bo mati ba salon. Ba chambre. Tiga a général Baramoto umela. Na Eric Sope azane ka pembeni ato kote na pale. Moni batulo wa Eric Sope. Makamba lukila ka bato Eric Sope tika bandoto na ngevanda kimie ngamna lota na ba mimosa na lota na ba mbudi na lota na ba bibwa olingo ba lota na Gombe ya pardon to ute église la gisa c'est là na l'accelo mo to petit na somo boya ça la rapso théâtre na film ye aza plus que ça il donc yaka fana na moi 2 minutes bon en tout cas bana film bandeko nyonso bolanda biso babone na biso garçon o bomona oyo te présenter bino lelo mais des grands refula ma parce to suye na maboko ya bando jouer biso bagagi mbuta obi système agagi yo ya bando sala ye na kati ya piscine na ba momika yenda bando laksa biso ba sorti ya basi nyonso ya kitoko siko na kati ya théâtre abanda journée aso bando ba piscine déjà lobby lundi donc na no sa la so mo loko moko po o sentir lobby lundi ka bonga tuna bongo boy bazala donc ya moninga mona ngasa listing mutu nyazo ngazala benga ya pito na beta bo ko eza nini bongo na mona ngale kwa sexuel eza bena ba fie ba sexy ngamo pe ton sexy ina mabe rendez-vous benga ya pito boya na piscine ton sexy olobi acha ko vandeli musika boye ya lobi go ide ko yanga izo pusa ngo bwana ide za nga izo pusa la ngone biso liga casting wala for ya bana wala sozala casting ambangu van nga yate wala ya casting ambangu na ngana ya yambangu anga yate po anga mona o gaspillage lipo na biso vere sala bidoni to pesa ma 2 minutes est-ce qu'on espérer biso ne lo moko pendant 2 minutes parce que to pesa espace masolo no bene bandoleka na fimbu il faut démontrer biso pena que non ça là c'était le moko improvisation bana kini bana poto ya koloba mingi zate bayiba ebele bazwa pe ebele mais lelo loko ka musingai koko moko zota mwana bakoko na ndenge boyebi na Kishasa koma bakuluna bakanga bango te bakangi bango kuluna moko lobi te ngai fona violer ka bakoko koko moko lobi te tokata bango poto totika bango moko lobi te na violer bakoko balongoli koko mukolo po ya za mukolo ashekendaki babite ba violer ya bana mike ya kamusa kinga ya mbuta koko na mukolo réclamer oza longola nga po ane ya bite na sala ngokala bo violer nga po ashekei bo tika bakoko na ngai merci pour na bino bana poto merci pesa kombo na yo pe Faz simi sisa vote l'union kwa tembe. Merci beaucoup Faz. Ya pito. Merci beaucoup Faz. Mbuta likasu o sentir yena ndeni. Est-ce que koko kutu bako violer? Koko ye mo na nous demande ba violer. Ako 57 personnes. Normalement ba pesa bon carton rouge, ne ba pe marawana. Bazwaka te. Parce que loko wana mutu akontsaki nango azali so akuta na occasion. Yimuna te ba koko mswaza na mbongo, mais ye mtazo inviter nde mibal. C'est important la vie. Non, aza bon aza venir tshana simbelo po lipo olemba aza bon ape na venir eloko afwa sala a créer qui moni biso tu to imitaka mais tango imiter ozwi pe kiyo moko bokoti na kati ya imitation na e osotali bena beken bato nyonso basala bagrand makambo imitaka kaka so otali Michael aza na mwa côté moko James Brown aza na mwa côté Elvis Presley aza na mwa côté donc so otali Fali aza na mwa côté Loko Kanza aza na mwa côté Papa Chéri so otali Papa Chéri aza na mwa côté Papa Wemba aza na mwa donc mutu tu
azalaka na idole moko boye na image moko après abakisi ki donc félicitations on desi na mona pe na tête ye na style na lobi bato ba découvrir pena ke Kinshasa basi kitoko baza donc ba pisino biso to sala ka tokosa ngai ko nazo s'intéresser nde na wana yango moni tango yo lobi vendredi poto ba tuna bele ba bandango bosa la pe calme ko bosa la pe chepoko papa na ngai faut la so ba Stéphanie pena faut ba sala da Stéphanie ah zela pone ba ndengo lobi te yambo da lobi na mona casting bato ayebele nalinga za restreinte eza coulisse eza restreinte eza secret kabiso vous to yebi yo so baby sachet baby ça ndenge nini tala makamla zo bakana baby en tout cas que ekozala somme parce que kotala ya joué qui ça a été que soki ndeni yesko ya eza ya mai donc ya eza ya mai ya faire découvrir bato ba chéri moi ba tena basi na voix wana biso peka ero ba joti na mboto avec yo peto ko faire la pièce na ya pas de problème na nga ulo lela ofo sandali na yo ko ta la pièce na tenga comment ensemble e ba ko sambelo église biso de wote église ndengo sala ke mo boye luzizi la na mangengenge luzizi la na ngasura lika sandre mo ka begelo voilà somme sandali na ba beauté je vais révéler le mystère de Maria Yaya qu'est-ce qu'on appelle la bonne parole, le mystère de mariage est grand. J'ai dit ça par rapport à l'église et à Christ. Dans le mariage, il y a ma bébé, il y a vagin en paix. Oui, mystère de mariage, il y a Christ a ça. Moi, c'est Jésus-Christ. Jésus-Christ a nous comment. C'est une instruction. Professeur, autre chose. Parce que Dieu est clair. Le mystère d'un mariage est grand. Et la porte de mon élève, j'ai dit cela par rapport à l'église. Donc, ça, on va la tête. Et le roi, le 17 décembre, autozomone peto qui peut pas franchir, ça peut nini exactement. Le 17 décembre, ils ont nini. Le 17 décembre, ils ont alliance au mon prophète Emmanuel Dodi à Salak Nanzambe. Donc ils ont alliance au mon prophète Dodi à Salak Nanzambe. Comprendre? Prophète Emmanuel Dodi à Koutana Nanzambe le 17 décembre. À Koutana le 17 décembre. Après ils qui avant déjà ils qui Satana, de aka kokosa, avec qui komekaye, ata la soka zaki makasite. Satana avec qui komekaye basa l'alliance. Basa l'alliance dans mon prophète Emmanuel Dodi, basa l'alliance. Après avec ce qui prophète Emmanuel Dodi, ceux qui ont dit que ça l'alliance nanga na kopé ça nyonso olingi. Oko ça la miracle ou ça la makambu nyonso na mutatika ça na mokilité. C'est que prophète Emmanuel Dodi a ça qui est que ceux qui n'andimi alliance na yo et là on a ko senga yo mon obesanga vie éternelle. Donc ça veut dire vie dans kufa té. C'est quoi yo tanga yo ya libéral bela tanga yo qui que prophète Dodi a senga qui vie éternelle a salini akimi et akimi akomi nyoka. Akomi nyoka debout, akomi nyoka akasa prophète Emmanuel Dodi akobanga après akokoma mwasi moko. Alors akoya kokoma mwasi moko boye o jamais atanga bona telema te. Donc moi ça na mona te na mokili. Prophète Dodi akomona ke eza muini satana mutayaki eza mutu mabe eza diable qui n'a pas personne monde. Eza ki diable mutayaki a personne après Nzambe akokita yo pesa prophète Dodi vie pouvoir vie éternelle comprendre vie éternelle que ayo pesa télé maboko alobi olongi o ezaki mutu ayaki liboso ezaki ngai te ezaki diable basala nzambe nyonso mata basala alliance na Satan te basala déjà alliance na Satan donc ezakaka à part papa Simon Kimbango eza prophète alliance déjà na Satan basala ka ba miracle no mona bato bazo koya bazo misatu banzombo bangolo bani basala alliance na Satan ezakaka prophète asala kaka alliance na Nzambe ezaka mon prophète Emmanuel Dodi le sauveur de l'humanité le Seigneur né donc eza à part prophète papa Simon Kimbango eza prophète Emmanuel Dodi donc ah ouais
Sandra zo expliquer ma nzambe ma prophète. Yesara bien. Mbuta côté la paix bo Sandra pe azande qu'on a besoin moi c'est féliciter parce que tout le monde a ba fi ebele bandimi presque ebele bazara soki ba na problème ba memi na église soki église ebikisie au moins na kimina mais Sandali na quand même atikali fidèle na kati église to mona chaque jour est-ce que on imagine ki pena Sandra comme pesa na makambo nzambe ndenge to mona bo jamais tout sauf ça pour Sandra ne azabe OK ko monega bo na lo ba vent OK ko mona Sandra boy mbala moko mona pité OK mbala mozo mona pité ozo so ba ida ba flat mutakala nyoso ida botel donc Sandra ko mona boy te ozo ida église jamais mbala moko mona mulangi ya masanga ya whisky ozo mona diamba pena uzu donc ozo mona tout mais curieusement et puis miraculeusement car on a laps il y a deux mois ou 2 mois ou 3 mois plus de 3 mois déjà car attends Beliwana en fait à bimise na kati pasi wana Sandra a changé complètement et puis dans ngamo nazo ko revenir te au moni ba horaire église ken et ça ba mardi ba mercredi ba jeudi ba vendredi samedi to ya raté dimanche Sandra ya nyonso wana et pourtant ba misusu biso kutu ba vrai franchi mais to ya hermo 2 fois hermo 3 fois hermo mbala mona semaine mais Sandra bena kangaka tout complet ya ngona ko mobanga et puis talaka tanto banden to a mambo le 17 muta pesi muta sakoleli mukili et ça Sandra donc voilà. Voilà, alors Sandalina, c'est que Mbasso a tout au babik sur l'église. Vous allez qui une histoire sur vivre penate. Ouais, ndé na nzabo na no tambo déjà na esprit de mon no tambo déjà na basine mo mabe na nzoto. Na yebisa quand même maman Nicole, maman na Grâce. Ma maman chérie. Na yebisa quand ouais, na yebisa quand même papa Tsamala. Na lobi papa big sanga ka mbasute. Papa big sanga ka mbasute papa longolanga basine oyo. Ba leader na batanga na nzoto comprends batanga ba bilo na nzoto ouais batanga basine eza na 2 leaders na sala na 2 leaders mais eza na leader moko wa banda otanga ba plus na elongi kwa sango mais za sango te ouais wana pendant na ba yike il faut na pesa ba papa merci mingi ba yebika ki ba ko big sanga mbasu OK si bat ba ke ba ko même papa ye moko prophète Emmanuel Dodi ye moko o sa rapport na muta pas o tshaba ba croix na nzoto ouais on comprend on les akelo ko ndoko déranger nga vie na nga mobimba tina ndako leka TV naza kwa mutu mombo naza kiol naza kwa mutaliboma mais na kati na nga na yebike basine moko bando sala nga na nzoto ya ndoko betanga kwa ba betanga koko nazaki banda 2002 na kita quartier latin banda 2002 na kita quartier latin na bani na 2002 BCBG na yo longa na BCBG 2009 nazali na sini wana o kangama ngai sa donc esali ndeti yo comprendre ngo basini wana ça na rapport ça na tisi selanga na sisa ken siko makamno kata ngai on est ça comme très important non na bimison même pas la émission na flash ka muke me batwa peksa nga mais le ko na za pembeni ya prophète Emmanuel Dodi le Seigneur né le sauveur de l'humanité na ko bomba sous secret mo te déranger na vie na nga mobimba na banga ngo parce que mutu wana prophète Dodi Emmanuel a leke musika pe a poussa na tala nzaka te donc ils ont parmi deux leaders il y a un leader moko ando tanga to sala rapport ando tanga ba plus na elongi on tanga ba leader wana te ko tanga kombote za parmi deux leaders wana parmi deux leaders battement pona ngona kuna masala nga moko abenga kinga ye masala nga aza kwa leki nanga donc ya koma kwa koko akoma kwa koko mais ngala leketa na 10 ans oui quand bina pe na orchestre on a le betanga please masana benga ngo Sandra na moni elongi no changer na moni ozongi bien ozo sambela vraiment avec ozo sambela pe na nzambe azali na ese na bi pourquoi benga bongo na koko bengo na video abi wi benga na video na tala masana nga koma kwa koko kuma koko me ngaza mkoloni ya 10 ans magatu ngaza mkono 10 ans mais ngala komo zonga kwa bebe boyo komi boyo ndenge ni ayesinga bi Sandra ba pliso ba chabiso na elongi ngai vi na nga mobimba bato bamonaka ngai susu te banzoto ebetaka betaka ngabi oh yo mpe nzoto ebetaka yo
Oh. Yobe joto betaka o. C'est que il faut bimisa vérité. Ok. Ezali kambaro banga tenga nazana. Na essaie de binga l'église au Nazali et pas mon prophète Emmanuel Dodi le sauveur de l'humanité le Seigneur né. Yé akolongola yo ba piste na tala kutunga. Na kenaka pona mbasu. Na kenaka pona mbasu me banda kaka papa bokelenga prophète Emmanuel Dodi bokelanga mai. Ba kobeta ne sala nini? Et si là. Ya pesa mbote ha. Boyoka mwa lisolo pendenge kende to fanda kaka. Bayaka. Sikoyo na MC na bi nga déjà étoile ngo kutunga papa Big Senga pona mbasu mais Bifanda ta na to lisolo za ya munene awa bachaka ba danseuse na so ba please leader ndena no kombo ebimite sandalina ça va OK tokei sikoyo nga na esela bi en tout cas nga na kanisa kaka ni ndoko chaka nga moko ndoka ndoko chapena yo habité nga kutu na yebi ka chabiso nyonso mais ba danseuse babangaka ko bimisango mon babanga ko bimisango mais nga kote na zali côté naza siko pas Emmanuel Dodi mon prophète le sauveur de l'humanité le Seigneur né nese ngane naza bonaza na ta sina ta ko biko banga te il faut na bimisango zela bokata nga il trop profond bana cha ba plus sango na mutuka obera zela bokata nga eza eloko moko boye na bomo na vie na nga ça fait 20 ans OK et na bomo na vie na nga ça fait 20 ans na linga bimisango te parce que au moni batu susu so bimisi ba secret bon na 2001 OK token au moni siko Tant que solina masana bi faut me manga pas prophète Emmanuel Dodi na ça qui n'a passé rendez-vous le dimanche na moni a été na rappelé na bindeni te nga bindenge ni siko abina nga te Sandra to préparango vendredi ni na zangi na bana mwana fièvre vraiment OK abotana na papa ya mutu mo yeba ni oyeba na obete lo liso na sima émission nde na ese na bi ayaya ngai penda ne za boye loko banda ko déranger na vie ezaki ba plus wana banda o chabiso na mbuntu arrête de pia yokelanga eloko oyo restaurant business class VIP Bruxelles restaurant business class VIP ezali na ba cuisine spécialisée na ndenge ya mukiete lokola cuisine spécialisée congolaise pe africaine awa soki okoti biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko o makayabu kwanga mbinzo ndakala okoliango joli kitoko awa bilubutu elamba maka awa bongo biloko ya kotumba lokola soso ntaba mbisi awe tumba maka joli kitoko na niveau ya kosakana te olie ozamo bimba na restaurant business class VIP na Bruxelles bazali pe na mobange na salle oyo ba organizaka ba activité ya ndenge na ndenge lokola ba soirée ba anniversaire mariage conférence pe ba activité mususu ekoki kosalema awa oso tuna ngai soki ezali wapi restaurant business class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo 39 boulevard Jubilé Bruxelles 1080 métro Riboucourt l'une 2 P6 3051 arrêt Jubilé. Awa na restaurant business class VIP na Bruxelles. Yango nde nzambe ya babilubu o Italie ba congolais pe ba africain. C'est naturel. Gardez bandi na yo toujours. Placide et Bio, le patron de business class. Dambonzo kaka esili. Et ça ça le rapport na président o moninga lelo na ko banga te na za franchi pe o nyonso ya takenga akuta na Emmanuel Dodi le sauveur de l'humanité le Seigneur n'est pas na Seigneur abotami akomone Emmanuel Dodi. Ce que ça le rapport na président na au senti au mona to pis na munambuntu lokwa sango mesango te e monga na samutema oh mais via comment sango comment ni mona to pis na elongi mona apeso biz ayo apeso biz ya fulio a mpepe kitio ana elongi kopa mpepe kite bon ateo please apeso bizu a fulio mpepe kitio ana après kitina mutolo ateo please a fulio et apeso bizu après fulio mpepe kitio na sabasi
loko tellement ndo sala ngaba biloko ngo mingi na comme ça tenga plus te c'est déjà ça tout ça déjà mitakala alors alors ça déjà soit que au katanga mbuta non et ça très très cause appelle le lopé ne la bimiso boye ba danser tout ba yebi o ba bina na orchestre wana ba ya luka longa nzambe parce que ngalo na bimiso na bikisa bango OK sikoyo tellement soki atenga sini wana journée wana njoto nange ekebeta omona koko njoto betanga partout oh njoto betanga partout na vivre na njoto akobeta partout na kenda ba église ebele ba esanga esprit de mort on comprend ba bezo tambola na esprit de mort mon misu ba esanga oti makile zo tambola oh ngasko lo komeko lukana tuna bato ya yope njoto beta ko boye ebeta ko partout tina mkongo njoto mobimbe beta ko onge betanga te mais yo makile tambola te yo zana makile te ngaba esenge za makile tambola na comprendre na tuna ba question be na comprendre que et ça la rende biso bato utaki na orchestre wana agence ya solo PSU oyo koki kotina mbongo na yo pe koli na yo ekomi joli kitoko pe ozwi yango agence transmaritime Luanda Kinshasa oyo ya PSU Lumbela Miti Service le patron en France Suisse makila ya ba patron awa masolo ezali mobimba na agence transmaritime Luanda Kinshasa bazali kosala ba transfert ya ba mbongo montagnioso na prix mukie pe kotinda bakoli basalaka pe vente ya occasion d'Europe Suisse na Luanda bairo oji ayenda awa na Transmartine bapesi pe lisusu possibilité ya paiement na Europe donc ndeko aponi na Luanda bafuti na poto oza mobimba soki ozali na besoin na bango okoki kozwa bango na ba numéro ya téléphone oyo 0041 77 556 03 48 siège na bango ezwami na Suisse Paris Lyon voisin ya Suisse non c'est trop fort awa na agence transmaritime Luanda Kinshasa oya PH Lumbela Miti Service mosala esali makitoko a moyen temps po bango professionnalisme nde efandi awa eyokani banjoto betaka partout mona sona fadi bubu ota vende njoto ebeta ko sans pardon njoto ko betane c'est combien des années et ça combien de temps banda 2001 banda 2001 si ndenge na équipe Mbasu papa longolanga Mbasu awa na 2021 donc ça fait 20 ans 20 ans na njoto betaka ka ngai betaka ngai biloko nyonso atako Mbasu liboso déjà batna kinda Mbasu liboso ton na desa mama lekilanga mama lekime njoto nange betaka partout ndeni ya bino betaka te o te biso yebite loko mpe e umele na njoto no esandra fo lukaka basala nzambe e umele njoto no fo donc na yo mona oh donc papa na ye awa pona Mbasu donc papa bwakelinga mai po oyi ke tanto kota na binwana oyi ke local boso beta ngeza nzoto et ça que na koti pa ba ko bikisanga ezo beta ko beta nga koko na nzoto siko beta partout e ko beta nga na mkongo e ko beta nga na libele e ko beta nga na libumo e ko beta nga na mkongo na nini e ko beta nga na makolo e ko beta nga na maboko e ko beta da premier jour ya ka siko santaki siko to na koti na église na koti e pa omoni eloko moniteur memanga to alibosolo na kimaka moto yo memanga ba franchir déjà na yaka ta même moto zalo ya émission na bona ko kimi so ba bengo lingio ya su to ba be obengi nga na kangela bino même téléphone oyebi yo na nzoka bo benga mo bi oh mais sanda to ke première fois mais papa bengi si biso surtout kende po ba sambela bino mono na kangela bino téléphone na nzoka pona nini siko bon ezaka mulimo wana bataka na kati na ngai bayebeke oui bayebeke soki na vanda ki pembe na prophète Emmanuel Dodi akolongola ngo yango mone kimisaka nga na bloquer yo na bloquer nzoka na journée na bo benga nga trop yaka to kende to zosela na bloquer bino mbe na nzoka boy ba nzoka bino kutu nzoka uti bo uti pour prière nzoka singa pe Sandro bloquer na ngai ka poto ke l'église te ngai si ala ke na ngai te na ke na ngai te zaki molimo wana tant côté église na senti njoto ebetinga na tolo bubu nete siliki to kota chuba mbiba samba deuxième fois ebetanga na tolo bubu oh d'ailleurs moi sentir le rebeti yo mais na vivre kana ngo déjà 20 ans ebeta nga na mesa na ngo déjà ke batoka nga batoka nga de anzoto nga ndo be loko batoka nga de anzoto njoto e toko ko ba mon makyo kamanda zabo awa satis comme suni ete mabo elongo ekomi ando njoto ezo beta batoka nga na 20 ans OK tansko to koti na sentir ngo bi lelo penda
lelo pena okolongwa awa molongwa na elimbasu na loba na samtemela molongwa na elimbasu mais papa so aza prophète ya solo akolongola biloko lelo nyonso mbamo ti to na mata te babenga na mata na podium na senti mbamo lokolongo ya ndobeta dudu kota mbasu ya ndobeta dudu papa bwa kelinga ka mai mbamo na senti kimia bakobeta ne sila nini sila depuis babwakela mai mpo na mbasu kobeta ne sila ti lelo merci beaucoup Makeni Piana toujours m'appelle élevé toi qui écoute l'église pas pasteur Emmanuel Dedui malheureusement to kuti aussi déjà qu'est-ce que ça moko na moni na tatouage à sœur Sandra la bien sœur Sandra ba comment Jesus en anglais Jésus pardon ba tatouage on est koti après délivrance ou bien ça déjà avant Tanzanie na besika na wana. Bon, tatouage dans le loin déjà ba orchestre, dans le loin orchestre tant njoto ebetanga trop. Na osa la tatouage na 2010 oyo na koma Jésus parce que na ndo senti njoto nanga moyen te. Donc na otambola déjà sina kufa nanga. Et d'ailleurs c'est la ka ba kundanga. Na otambola na esprit de mort moko ya makasi. Na yebi que parmi ba danseuses nyonso ba uta na orchestre wana ba yeba otalanga. Soki yo pe ba tao please lokolanga lokola massa nanga mona tanga kombo ezata bena tanga na kombonete na même na église te na zana de orchestre na bina na ko tanga kombo te sponsor na tanga pour na de orchestre bina sko bat basa la choix bat basa choix ba danser mbo sa choix ezanga bino ba fante ba danser ba ebike banda depuis 2001 bat ba calculer ouais na 2001 ozalaki wapi ba danser ba ebike mutuni na chabiso please donc moi to tanga kombo ezate donc soko yebike bataka please na elongi ba fula ko na mbunzu bapesa ko bizu mpepe kitaka bafula na mutolo bapesa bizu na mutolo bataka please na mutolo bakisela mpepe na chagrin po eza bêtise mwana ko lo bakuna c'était eza kwa chagrin ebeta awa mwana mawe zonganda kwe dimone kene yoko yae nzema werene aya babike makambo aloba eza important en tout cas pour na bandeko bolanda biso en tout cas na toza cyprien ya komona bino comment est-ce que na limité pour ça l'émission to profiter à cette occasion tous les cas voilà na ebi mutuna makolote wana fona za clair na ebi sujet na binoti non ça il y a passement il y a émission la nyonso apesa témoignage il y a vie azala nango kala na ndenga bandi ko sambela parce que Mike toyebi biso nyonso très bien eza facile te que muto ba baki na identité ya danseuse bonne église babiki semba aurait pe ko bika kimi na epe mais ya comme chaque jour au côté de l'église ya moto obeta le son OK na makambo en tout cas c'est vraiment à féliciter voilà mais na moi 2 minutes na fandi awa na lingi na tout na question na maman na biso Sandra là zolo ba please ba signe fula en tout cas awa dans un journaliste d'investigation OK dans l'équipe tout comme peut la koyambe lobby voilà ameka ko expliquer biso ezalaki na groupe nini parce que toyebeli Sandra alika na BCBG s'il vous plaît toyebi Sandra alika na BCBG toyebi Sandra alika na quartier latin voilà parmi lesquels OIE a cité à ba groupe ameka ko préciser biso a journaliste aux arabatu anonymité donc voilà a préciser biso ezalaki na quartier latin ou encore ezalaki na wenge musique à BCBG donc voilà bon mondel kambo Moni Kambo na deux présidents nyonso ba otala ngai bango mo ba yebike nani anda ko tsaba sinyana na ko président ngote bo moni bino ka ba jeunesse bo bomisa zobozi abanda ko lo ba makambo e sala ke lo ba akufa na mamunaye moko te et puis ça là qui na décision ensemble quand même décision ensemble zoboza za kine na église ya malonga te yepa za na kati ya mondi yana et puis ken zoboza za musika na Luanda mais flèche landa était côté bon siko ya za na liwa za ensemble to bossa na raté oui liwa za ensemble mais makambo alobaka za kaka ya yemoko te oyebi makambo alobaka za kaka ya yemoko te il fallait bimisa ya yemoko bimisa ka pe ya batu comprendre siko ngana za na temps wana te comprendre ngana za na temps wana te moi so na tanga kombo boyebi ke nga banga te na tanga kombo mais kozala mwana prophète Emmanuel Dodi le sauveur de l'humanité
le seigneur né et c'est un subilo qu'on a été. Tu comprends? Et c'est un bloc mais leader on a yébi autant langa bike peso a tekinga. Pour la bombe secret ça fait 20 ans tout on a ngé betaka. On a déjà mutako kufa. Tu au mona ke nga Sandra Lina ba beauté. Na zonga na sala ba leader plaisir na zonga na bango na kimate mais ngam na komaki le plus na zaki malheureuse. Tu comprends? Parce que bazali na posa na zala mutu akokufa na zala mutu na zelo côté na zala mutu le côté. Na comme roi elongo kwa mutu olela elongo kwa mutu koko moko boye ba masque de vieillesse moi ce qu'on a comment on seka seka. Pour nini? Soki balingaki bien nga Mike Lokamba. Tant soki nazali parmi ba danseuses bazonga. Il fallait que les plus heureuses. Ba président ba gatenga parce que na kenda ki ba yedaratanga na kenda ki na bango na zong na bango na respecter musala bango na ba télévision na bango. Mais pourquoi ba tika kinga leo ba twa place sekanga ba ke Sandra zangindaku Sandra komi boye Shege Sandra boye Sandra le Sheki Sandra okufa lobi Sandra moi na limité Sandra okufa lobi Sandra okufa lelo lobi musika yo moni yo yebi maklo kamande bat bakisika mokimo bimba bat bacha ba point na vie na ngai ya jeté. Na point na robota te na kobala te na sanité on est ça c'est maso bacha na kati nanga voilà s'il vous plaît moni c'est maso bacha na kati nanga siko bato na ndako sepela na niveau na komaki moni nga moyeba bomangeza ite po ni koko nanga za juif koko nanga za mundele koko nanga za juif aboti mama na ngai moni ba juif po lia makila bango za la passe biso mona famille biso to kufa raté to sera matanga mona munamu te biso to kufa raté to bananga na koli boye apa mama sa kufa no nande to sera matanga na 2017 na 2018 voilà question. Très bien, question. Sandra Lina, tozana yo awa na fimbu. C'est vrai aujourd'hui bato bazo profiter à cette occasion. Bauta la biso Aidor Mbuta Zawana Ken Piana fimbu. Mais na ebité elo ngana autour lelo ce qui oko ça la parallélisme ou encore différence nini. Yomoko na maloba na yo na ba émission récente surtout l'année lito fouillé parce que télévision et la radio tie au les cas na ba plusieurs émissions oui ba plusieurs chaînes pour la roloba que biso ba danseuse au généralisa au lobby biso ba danseuse le londe bo mona biso ou encore kala ba leader na biso o bazala na biso ezala te ba viola biso mais ezala biso moko ba danseuse neto viola bango to viola na rapé voilà non obakisi to viola na rapé déjà c'était na mbaksa de akala yo ndo yesite non je fais que relater mangambo oyo lobaka na ba émission passée au lobby que biso nde ba danseuse contrairement ndenge ba information zo bimake ba viola biso neto viola ka bango aujourd'hui dans cette émission à Fimbu na Fimbu comment tu peux expliquer ça ou encore koyiki koloba na bandeko tu bazotala yango ozo confirmer makambo oyo lobaka ke bino nde bo viola ka boya kan vers ba leader na bino pona ko violer bango ou encore ba leader ba viola ka bino contradiction ezali ou comment non exacté na loba par rapport c'est na loba vérité non peut-être boza manipuler quelque part ozo mona bandeko musule bazotala Sandra Lina lelo changer maloba aza manipuler quelque part changer na maloba te changer maloba te na quel pela kokote la été question zaye bon on a changé maloba te pour nga na zamu na loba vérité ba fan na nga ebinga na loba vérité na changer maloba te si na loba ko faire violeraté pour ko faire violeraté très bien ouais tu peux pour wana na tika loba ngo ti na kufa ko faire violeraté na esa ki na loba bongo par rapport à nous te kotangela nga komba BCG souté kotangela nga kuna souté na zala pe sukuna te po na zala pe na posa otanga su ba kamba kuna te papa chéri ouais c'est ça ouais et on a pona yo ya yo muto na asimi mwinda te muto na asimi mwinda te olenga ngwa mais biso da muto simba mwinda to yebi yango ko to simba pena mwinda donc biso to simba on to yeba ke nsi il fallait pas na simba on a vie quoi comprendre ouais on comprend na lobi na kofi na loba par rapport ke ngende ta viola raté pour examiner que ça le kuta koko c'est la mutu makamba on est d'accord avec Sandra Albi qui va faire viola raté non elle déjà d'accord oui non très bien elle déjà batumi balé bayoki posa ya kosangisa nzoto eza viol te ko faire viola raté on comprend ko faire viola raté pe na lobango na par rapport ke ba danseuse wana ba kosela kofi ke ko faire viola ka comprendre yango pa na ngai te na lobaka lokuta te na lobaka vérité on lobaki ke kofi a viola raté biso pe soto ki posa
parce que vieux na pesa faute na bana ba émission belé na pesa faute atika rabiso to bimate OK que ne poto 9 mois vieux to bimaraté so yo qui soit faux OK pas nan OK n'est pas na comprendre on a vu que to viola naka a viola raté donc biso to viola et pas viola biso ce qu'on on a église ba peksenga makambo na moni ko violer papa mkolo kwa kofi bon za malédiction vous comprenez là prophète Emmanuel Dodi mon prophète là ngolera ba malédiction na oh na biloko na sala na musique mais c'est que on a auto bimisa na ne bimate oui ça c'est que na ko violer na ngayo moi na ko violer na ko la na président au moni biso sera na 2001 na zali na ba 21 ans tu vois et 2001 na zaki na ba 20 ans c'est quoi 20 ans à 2001 na 20 ans les andere monté 20 ans ezaki moi na tozana Android té toi na WhatsApp té toi na Facebook té le 20 ans le comme ndenge mususu 20 ans eza so ba bino je t'aime tu la femme de ma vie o ndima oyo découvrir makambo wana comprendre 20 ans ezaki makambo nyonso ba présent ndo esabiso to ndeko ndima comprendre ngana ko kene pe na ki posa la ngana beteli coffee porte kofi ya kota fongoli nga porte na koti donc yepa yo ka posa na ya beteli nga pe chambre nga pe na fongoli yepa koti on comprend on a loba ki to violana quand même na ta ke ne na commissaire à Christ boy moi na nzambe na kolobela asu makambo na ezate et comme ce qu'on a bimisa makambo c'est important ya vie nanga o e dérangeant nga vie mobimba comprendre o e dérangeant nga vie mobimba na tunyo ke eza quoi eloko ba plus wana dans ce tout oh ba na tangi de orchestre mon na lingi ba pona pe o kamwa ba bisu ba otana ba commentaire ke ba danser belé parce nga na loba wana ba tabiso ba plus ba tabiso parce que biso nyonso mon ya nga na bimi pe pona sambusa leader wana na bimi ka pona sakola oyo nzambe Emmanuel Dodi yo kufa na ba problème na mutema te les problème te déjà nzambe ya prophète Emmanuel Dodi déjà longola ingango yango mone salenga plaisir sinon bando salanga na nzoto ça fait 20 ans et ça isusu na nzoto te mon Sandra lina na église et là on peut confiance pena église makasi ça et là on souffrir nango pendant 20 ans na yaki pona mbasu na yaki na bomoto boye bato mona na pona mbasu nzoka eloko elekaki mbasu na kati nange ezalaki merci Sandra comprendre Sandra pardon ba plus wana merci prophète Emmanuel Dodi le Seigneur né le sauveur de l'humanité mtalongoli on comprendre ya ona mona kitina nini tena kangama na nzambe wana merci Sandra zela ya mona na respecter na makambo ya nzambe Sandra lina ozalaka kokende na bima avant oya awa ozalaka kokende na bima bima ezalaki kosambela mpo na yo bazala selo ba prier yo kuto ba ken kuna na okende te ponga na wasambela na bima ozalaka kokende na bima kobeta beta wana elongwaka te pourquoi bon na ko ignorer bima te et c'est glisse moko ya monene pe sambela makasi pe ba sambela makasi ma na kenda bima na sala ta ba 6 mois na bima 6 mois bino mpona kolandela ka eloko yango mais eloko wana c'était bandoko betanga kaka OK eloko wana elongaki te bandoko betanga kaka mais tant na ye pas prophète Emmanuel Dodi le sauveur la nzambe alinga visiter na nzela prophète Emmanuel Dodi yo tant na ye pas na ye na zonga kanda kuna mbaso wana na zotala kutu mblokolo te soki ekauka sope ekauka te na zotala nde evolution ete na otala nde evolution nzoto nanga soki ekebeta leo na ndo bande na balongoli nga mbaso bwe na tala siko so nzoto nanga ebeta na lukango ça fait 2 semaines 3 semaines 1 mois nzoto ebeta te ti lelo o comprendre yona kangami na nzambe ya Emmanuel Dodi le sauveur de l'humanité le Seigneur né Sandali na tokota le sola prophète Emmanuel Dodi ko expliquer biso à part bi motambola na ba église combien pour na koluka solution ya likambo ebeta ko na nzoto bon ngai ba memanga ba partout hein ba memanga partout parce que likambo obeta nzoto so tuna ta ba cousine nga Izarina Dara oyo ya bimakana enze ya enze ya mwana bolongo tanga papa bango te parce que nga tanga papa bango te otali ba cousine nga yo tali bat nyoso otali data da Christ da ko sa so tunie OK la crise d'accès so tunie ta Mishka maman Micheline mon d'abord rêve so tunie na labador la sabato ezai quoi histoire nanga quoi la sabato na lingaka ce qu'on a découvert pe na ntoto ndete ya mbuta boy na découvert en ngone madeza comment il est histoire nanga quoi ça fait 20 ans pas où melaki OK et comment est-ce qu'on a luka pe mbuta pe na ntoto yemo na FC mbuta te mais na otala mbuta so ntoto ebet mona tout est bien na tête normal que le kamba pe so ntoto ebet na monité donc ezaki loko na place mo ebeta nga ezaka na place mo so po talinga o comprendre que place yango ezobeta bon kitaka mise kota pantalon voilà la place yana rande beta que Mbouda, pardon, comment déjà franchi, pardon. Mais Mike Lokamba,
excusez na peso micro na osenga bandeko nyonso bolanda biso boso makambo na ndenga ba blague te sandali na ba beauté ezalaki facile te to ya na église azali koboya na bisa na bi pardon tokei to ya pe na si eza témoignage azoloba atikala koyebisa biso te utalobaka so tolingi tomeme na église topesa $50 $50 topesaka pe alors na osenga sandali na whisky wishi ya kwani klisele biso bozomona affiche ya prophète Emmanuel Dodi le 17 décembre eza jour prophète Emmanuel Dodi abanda musala nzambe eza jour asalaka ba miracle grave asalaka alliance na nzambe donc alliance na nzambe basangana na nzambe quoi OK yango to solide yango na bango bien koleka biso bote yango na loba boy bandeko nyonso bolanda biso de partout ozana ndeko no azana problème o famille ezala na kindoki tinda bandeko na yo awa na limité 6e miri ba fi ba bimana mibala mabe mibala mulili parce que le tozo bimana mibali likola piaka likola prophète ba fi le ba komo lingaka mibali ba dip mibala makolote mibali wana ba dip to yeba ndenge bazula kambo na bangote ndenge ni ba mobala dip moko ye chele micro mibala ngo ba ibine ba wana mobala ba mama patience mosusu ye célibataire pe ken nga na profiter voilà ken bozo katanga na profiter non tomo kato parce que ba panzi sango ba sangani ebele en tout cas mabe komi na kolinga te nga na zalaka na pencher sur Ken Piana non voilà lelo oso dévoiler bamakambo oyo moni oyo kutani nango otangi délit na kutana cité evana na katante voilà on cité des orchestres oyo leka olobi que batu bango moko ba meka ko penser ou bien ko kanisa ko sala na nazana des preuves nazana danseuse moko déjà solela naza mokolo na 10 ans ya koma kwa koko sotali nga akomi kwa koko nanga naza suna danseuse moko susu wana kutu ayebani mokili mobimba aza pe na kisasa ye paza na aza pe na problème ya ba croix na batia na elongi ye paza na posa balongole après émission soko olinga un jour na stosa na bango misatu na plateau moko esala biso bien il y a pas problème et ça la pe biso bien pourtant to décortiquer quand même ba réalité hein ozo le kana kati ya mboka na biso voilà ma question est que Sandra yo lelo ozo pesa fardo wana mokumba et pas ba leader oyo travailler na bango mais d'abord faut yeba na bato ba otala biso ezana bato musu baza ko se poser 1000 questions à la fois Sandra parcours na yo moko nanu ezalaki comment Sandra à l'époque je dirais ozalaki na succès ozalaki star na orchestre wana na BCB ozalaki star na quartier latin ozalaki star voilà yo moko parcours na yo est-ce que otambolaka bien pour les lolatisa mukumba wana pas leader otambolaka combien comment et puis le lot oyebi ke ba jeune fille lelo et comment ko ba makoluka ko bimana ba mibali ya batu lelo du genre ya bambaso ebi renier tozomona bazobwakela so simbaki mobala mutu babwakeli yo est-ce que Sandra oza parmi bato ote babotela mibala bato et puis est-ce que oyebi te ke bato balelaka basi combien balelaka na kombo ya Sandra ti lelo bamakambo e manifester na nzoto na yo lelo zolatisa ya balider bato ba innocent nde bato bazoloba bon na yebi te bato bayebi Sandra lila mabote na bimai nazali mwana moke en plus nazwa mibala bato te nazwa mibala bato te loba nazwa nde bon loba tobima na ba leader mibale na bima na bango te yoka loba ba leader mibale na bima na bango nde bazalaki mibala bato comprendre na dehors na libanda na bima na mbala bato te parce que nazalaki bien protégé par ba leader wana non koyebisanga te kozalaki na petite amie na yo te na mwa copain na yo mais nga déjà petite amie oh déjà na bimaka na ye déjà na bima na ye déjà nga muta divergent nga na aza libanais na libanais nga za lolo trésor lolo za vient nga ata master nga makopa c'est trésor lolo wana mako trésor lolo ata copain na yo te makopa ça veut dire mon ami trésor lolo ata moi sina Kati Sakombi na bana na pesi nombote te ma trésor lolo na mona nzoto nete c'est ma copa et donc ça veut dire que mon thème Kati Sakombi Maman banana ene na mais un problème te batuni est-ce que des gens sont tous ça va te trésor lola to bimana été même maza conscienté
Bon, si tobimana na piscine, ah, Ken! Soki tolobi ofukama, ogire, yo comme yo Sandra. Oui, nabimana trésor lola te. Bimana été. Oh, Sandra. Mais tu sais sur les piscine na trésor lola mais tobimana été. Biloba te na bimana été. Kobimana. Ouais, nabimana trésor lola te parce que aza camarade na nga nabimaka nde na camarade na ye. So camarade na ye wana. Camarade nde na kota comme on est aza marié. Mais ayebi pété parce que ba ko betaka. Te ayebi te parce que ba ko beta balé, camarade n'est pas étranger. Alaki bon azane français yani ah congolais mais yebite ko beta balé awa ko beta balé première fois beta balé pe beta lisusu te azonga suna Congo te donc so na tangi ko mona mona ka beta ka balé mbala mo akenda azaye pe azonga beta lisusu te moni ngande na sabo Mike Lukamba ça honorable Dédé Mopasa Mbote on vie na ngai Dédé Mopasa Mbote ou vie na nga ouais vie na nga ah yekuta ba raisonner loko wana te vie na nga nalobi yekuta tosha wa tam moni ngande na sabo mpona loba mobalo na bimina e mpona bala bino na banga bino te na esibino kake avant na bina avant na bando kota okese na zaki na ngai muta divergent za libanais Fadi bat bayebi Fadi muta divergent za libanais et ça zonga pe mboko la bango kala kuta fana bando ko bina avant ndo bina te yami balé comme leader quoi on appelle te yali balé ngape na mi balé comme leader parce na komaka abotika nga bombuyenga nani ngami samaka mo bombuyenga donc yami balé pene comme leader parce que tant kota ki maman ko bina pourtant na kota ko bina zaki protéger ba leader oyebi biso dozara ba benga mso bilanga na bango ndunda na bango mateme na bango epina na bango ba mo ifu babuka yo yebi zaki protéger tant to bimaka bandaku on comprend donc bimaka ndaku déjà na koma star na ko linga simu bala pa pamba te na nzela quand même na no linga ka mibalo ba oyela ngambo mbongo comprendre c'est rien bon jusqu'à Mike atuni mabete bah non t'es rien ozongi na question Mike te yoka micro ozongi na question Mike oui ozongi na question Mike te na question Mike te na ozo expliquer ce que Mike lo atuni na zo bima na mibali ya mbongo ça veut dire surtout que grand hôtel na koti na bimili ya bimina ndenge nga moi c'est koyeba te la confirmer na mobali wana te ozapena si pardon te yoka na eso na confirmer question na makambo wana muta yoka bon brienga ito soit no bien c'est quoi ça na lobi na confirmer na mibali wana te parce que na confirmer mibali wana te parce que na zaidi déjà ko bima na leader soki leader wana yoki ke na bima na mutu wana basi na bango ba oyebi te ndenge lobi ke bokoti na akoyeba te parce que na confirmer mobali moko te à part moi pour na confirmer mibali te basi on veut moi ba ebeza te poani po na bima déjà na leader donc leader on a so yebi ke no beta na prêtre mo boy a oyemba sous prêtre ngate vous comprenez? Alors vous avez un prêtre à tu comprends? Nazaki mingi moi si ya ba leader nanga, nazaki mingi moi si ya ba leader nanga, ba protéger kingai. Télévision za radio te. Leader ni nango oyo yo obimana ye a senti que yo pezo bimana mutu wana. Aembi awazo embe susute. Mais ba leader nanga no somi ba leto na quartier la temps on obimana mo prêtre mo boso ka senti. Mais na kutanga kombo te za marié. Mais yo ka soko tangisa na buzo ba poso ba kanga yo talanga. Pour ma bozolo ba ba zonga considération. Dans so ba kanga yo talanga. Ana raison à protéger ba. Asa na raison? La protéger ba parce que bato na bimana ba za ba marié. OK. Bato na bimana ba za ba marié en plus ça sert à Christ a franchi na kotanga n'importe qui te na no tanga ka komba bato pa pamba boy. C'est le passé nanga. Lelo na zo salanga. Lelo na osala ngo lisusu te omake leo na osala ngo lisusu te leo na kobima esu na mobala mutu te sekana na obima mibala bato parce que nazalaki star nazalaki na succès mais bayebaki pe te poske na ndako dore balider nanga yoka yo nalobi ke bayebaki te parce que na ndako dore balider nanga parce que mutu nyonso na bima na ye moyena matiso likolo eza te na tia lider nanga na se nazozaka balider nanga likolo bango na se ezali na bakusu bato na bima na bango nde baza na balenga makolo bayebi ke mwana atanga ndeni a changer ba kotanga lisusu te comprends I don't appeler micro s'il vous plaît mais tigeli bango lenga na makolo voilà mais photo e belo moko o Sandra azo ignorer pourquoi bimana mobala mutu sans pourtant moi si wana ayeba ki yo bimana mobala na ye mais so yi moi so na za muta mabondeli abuka mabolongo na ye et rozoyo voilà merci beaucoup on a vraiment on a retenir d'abord encore une fois la plus félicitations à sœur Sandra na maturité et j'ai compris que c'est pas elle qui parle, c'est le Saint-Esprit. Amen. Nous sommes à un niveau déjà il y a garder les secrets mususu et ça soyété. Déjà tu as vu que tout na sous émotion elle archevêque. A comme à Koroba ou Seigneur Loba. Mais avec elle c'est que j'ai compris on a une année passée
1 year ago, sorry pour le français, I'm sorry. 1 year ago, il y a un an passé, et ça on a découvert ce côté. Et j'ai compris que déjà Saint-Esprit Vandikat Naye, par rapport à la maturité spirituelle, on a le bas. Ce que moi je peux dire aux gens, on va retenir, résumer, là ça la résumé à la part Naye. Et ça que dans la vie, archevêque, un bout dans la vie, on peut faire des erreurs, n'a passé Nabiso, mais ils a the end of the world, tu en anglais, ils a fin du monde, parce que quand on a et ça l'engagement pour elle, elle veut dire non seulement aux danseuses, pas leader, mais à fille. Merci Ken, yoka. On va pas ignorance jusque là, parce que les lots sur la Sandalinda par Sœur Sandra, alandaka baloyenge, alanda bango pona bala, pona ba succès, pona ba boyer. C'est que balo sa na katina ye, yango est détruit futur na ye. Comme telle, elle était intelligente à rattraper yango na ba prière. Et ça na bateau pe bazana baka oyaye. Ba ba dans 16 té jusque là ba subir yango. Et nga salika appel na par nanga, na bino passer prophète de Manuel d'Odité, sincèrement, na bino très bien té. Pour na la clair. Na mona kaye na ba télévision, tout monde na kaye na ba action salaka. Donc Nzambe na vraiment sogi réellement. C'est ça doit être vrai. Na commission Nzambe na nzela na ye. Et puis na s'appelle na prophète de Manuel Dodi de voir une personne se transformer, à changer hein. À changer. Pour nga na mona TV, na mona ga lelo sincèrement. Mais na mona penza mutasika, na bombe loté. Votre oui bien changer pour voir. Oui bien changer bena pour anine. Sandra avant ko ya na église a betanga na lipeka trop hein. Na yoga rien. Mais Sandra bena lelo a lo ba betanga na lipeka. On est imposé tambulanga na lipeka. Do liboko eleng. Imposé o baliaka. Do peke. Donc courbature. Je sais pas quoi moi. Comprenez? Encore une fois, le Kamba, quel piano? Nga on a le bazar na on félicité yo. Mon avis, tout ça, toi pas pendre sango. Tout ça rappelé ba sauveur d'âme. Déjà pour nga de voir yo sala qui na vie ndé qu'on a biso na félicité yo encore une fois na mbouté le kasu. Déjà comme on a Sœur Sandra Lina, ko ba bona télévision, nga manaza étonné. Et sincèrement, et puis ba question maga tunié, so ba za na spiritualité émission ngeza émission mo boy. Il y a plutôt pas les solo. On l'a bien bien. En tout cas, on a kendo sala calcul. Na 2001 parce que ça n'a bien sali 20 ans. Azalaka na orchestre nani, c'est que vieux. Obenda bana batu étoile. Ochaka bana batu ba plus parce que à part ba danseuse baliaka tiba na batu ya mike. Bati bana ba petit na ba batinda ka bokendo do de langa bana. Sikonga na luka na yeba. Na 2001, Sandra Zalaka et Paya Nani. Merci beaucoup. Pour la clôturer, pour la part nangai, aux importants, c'est que moi je retenu. Notre sœur a eu une expérience il y a vu naï. Tout ce qui lui est arrivé, tout ce qui est passé, elle est la seule personne consciente au Michael Obey Bandeli. Elle est consciente de la réalité naï, où il y a vu naï. Donc moi ce que je vais retenir, et ça peut conseiller de Bandeli la biso. Oh va ça danser SPT, va ça ma fille, oh va lingara, loyenge, oh mutana mutuka, bouébake. La vie d'apparence et puis quoi mes maillots na perdition na robunga na bouéboué. Moi vraiment personnellement j'ai profité de cette occasion d'émission na yo ya repé ça. Merci à prophète Emmanuel Déduit une fois encore une fois. Nanzela Sœur Sandra Lina. Naoya. Non wa pour na Sœur Sandra Naoya. Nanzela Sœur Sandra Naoya. Sœur Sandra pour na Naoya, Naoya pour na Nanzela na vraiment. Donc vraiment prophète Emmanuel Déduit. Merci et puis na profiter de sa invitation na bateau tout bozala awa. Au bazan Afrique du Sud. Jobo Captain dire bon bazan toi t'as plus de 100 000 ya. Toi na Mbokao. Vraiment le 17 toi ya biso nyoso wana. Pour moi il y a le vérité pour na. À mon avis, misu bazana pe bazana ba kokoko na bango ba oka apengote. Toi ba bebele. Kokoko na pesa na ope mona ok copy boy raté. Ya pe da kokoko. Obengi momi boy momi abo alingi oti ya kokoko. O mona za boga boy ba mona ka vilain. Ya kokoko. On s'en voit. Ya kokoko. Ah, te na binga te na pe exemple. Na pe exemple. Ya boy peneza la kokoko. Wana kosi. Te na bi par rapport exemple. Dans une occasion pour eux, on leur Kokoko nango ebetaka wana. Ça n'a rien à voir na ba kokoko sana.
vendre nga koko ebetaka naturellement donc ya kukuku les postes tangi Brice Lulendo napesi yo mbote l'ami personnel de Bill Gates. Oebinin, merci beaucoup mon frère, merci. Saïdor, merci beaucoup. On a invité le 17. Aïdor. Bon, pour nous une prononciation, hein. OK. Nalanda Koko Nangaya. Bon, le 17, Mike Lokamba a invité. Il y a déjà Mike qui déjà le big et papa de anglais. Yes. Ah non. You can beat him. Non. Just one. You beat him one. Non, bon briller tant. You beat him just one. Non. Nalobango te bakosio. No English, hein? No English. Bon, nengana lobelo mo boya. Nengana pasaka ka conseil boyoka. Bon, nengana lobelo ko boya. Ah, mbuta merde. Bon, nengana lobelo mo. Nengana lobelo mo ko eza en tout cas toza pena ba ya Mike Lokamba za wa journaliste amnene mbuta Ken na Aïdor. Na pesi no merci. Nengana ba sou très important likambo yo ya ba croix na elongi. En tout cas na bimission te pona monter na bo tanga kombo pona nuire. Ezelo ke vanda nga 20 ans. Elo ezelo vanda nga 20 ans. Na yebi ke baninge bele ba souffrir nango. Baninge bele ba njote koma obeta kokokokoko. Bazo souffrir nango mais na esi bango boyo ka sonité. Ngana comme déjà affranchi moi na Emmanuel Dodi mon prophète des sauveurs de l'humanité les seigneurs né le 17 na invité bino oh yo nzoto betaka kokokoko biloko nyonso sala na vie moni ngai na beteli mbuta na nzela na lobi mbuta soki na yebaka papa avant mais si déjà na zalanga déjà na voyage na kinda kala na salaka na trésor lolo camarade nanga benganga binanga sanda ozana passeport na za passeport abinanga nazo bengo popianga ba betelo visa OK Londres mon te après numéro bunga te nazalaka na ba kokoko na njoto o betaka ekanga 45 minutes abaka rappeler nga ti le sala 10 ans trésor lo la rappeler nga te 1500 minutes donc et biloko nyoso bat pendant promettre nga ya bien taki na zaina ba kokoko na esimba te donc vi na nga na bandi e bandeli ya vie na bandi na 2001 awa banda na kutani na prophète Emmanuel Dodi 2021 vi na nga ya sika na bandi banda na kutani na prophète Emmanuel kima nga te parce que za côté ba tsaka nga plicité côté ba tsaka nga ba plus banine on comprend sikoyo moni na 2021 ça fait 20 ans donc talaka asanga lina ma beauté yo webi nana tolanga te nana tanga pointé nana lobala nga na obala te nana obala bota te mais na opesa prophète Dodi merci mon prophète les sauveurs de l'humanité les seigneurs on est merci parce que na moni na zongi ya sika ko ba katinga na chasser mais oui na zongi ya sika makanisi makamne so pesi maman Nicole ma maman chérie maman Nicole papa Chamala maman na grâce maman Nicole na sengbino merci eza témoignage na sali na nzambe ya prophète Emmanuel Dodi mon prophète Seigneur le matin alongo nga plus batanga na mbunju plus batanga na mutolo bafulanga na mbunju mpepe kitanga na elongi bafulanga na mutolo mpepe kitanga na chagrin donc ezaki place moko boye que soki nakutana ya prophète te nengana za la cendre te merci na kufa kala comprendre na yo senga merci na ba franchi merci nyonso mais na kolukila bino de dans ces eaux il faut na tabino à l'épreuve et ça la biso bien na bon en tout cas ken likambalo ba koko faut qu'on réfléchisse belé au moni porte ba bete ko 20 ans mon ndenge sala ruye na ndenge sala trace et ça kutu nete timuka siko tala siko nzoto mutu ba bete ko pendant 20 ans donc nzoto timuke lembi ya masekite et la maman sekite yoka Mike Lokamba ya merci na conseil au pesinga na yebi ke olinga na tanga kombo non ils ont et continue bon ya Mike Lokamba ya nanga na respecta mingi merci na yebi ko zaina souci na tanga kombo sope na tangi kombo eza nango inutilement mutu ye moko bon nazana des leaders na bina ke fana bango banda 2001 banda 2001 ti 2009 bopo na moko bon na ya bango mbale bazaka te bango mbale bakoma da pembe mno azaka te na pembe moko bon so koma pembe po mwinda azaka te pembe to chocolat na sengi merci on moni tangu na vanda kabona koma okumisaka nzambe na koma oyembela ye motema nanga tondaka na esengo
tango napusanaka liboso na yo molimo nanga ezalaka nango na kimia. Le boss Tanguy Brice Lulendo, Motema ya Mama Fefe Fanzo, le seul Congolais ami de Bill Gates. Donc Jean-David Kiambote, le boss Bijou Pirate. Yannick Kini à Otalabiso, Yannick Kini en Afrique du Sud, na PC Bambote. Yannick Kini à Rombox, Yannick Kini à les millionnaires. Yannick Kini à Combox. Postalité Yemoko, Lipasa Bambongo na Jobo. Lipasa Bambongo, l'oiseau rare. Lipasa Bambongo, l'oiseau rare. Lipasa Bambongo. Yannick Kinia. Yannick Kinia, Rombox. Motema Brigitte Kinia. Babi pressing. Les blanchisseurs. Les blanchisseurs. Yannick Kinia, donc toi, dans 1000 euros. Yannick Rombox. Yannick Kinia Yannick Kinia Rombox. L'homme fort, papa. Le seul millionnaire congolais en Afrique du Sud. L'homme fort. Dans la minute. Ah oui, bon, ça me semble blague. Merci beaucoup. Ça me semble blague. Yannick Kinia, 11e fois déjà. Yannick Kinia, 12e fois. Yannick Kinia Rombo. Mouda. La vérité. Papson Makungi, le monde qui est bien. Ailleurs, il y a Gideline Mokonzi. This is London. This is London City.